Bandeko, solution ezomi na mboka. Groupe Alpha Business et Kokisinyo Soe. Ndeko nangai, yo luka kesika ya kule kisangonga. Solution eza obe moko. Obe kaka na groupe Alpha Business. Atili yo internet. Atili yo photocopy. Atili yo fax. Ndeko, ozana bezo tinda mukanda na mboka nyoso. Obe epa ya groupe Alpha. Ndeko nangai, Alpha Kokisinyo So na mboka e. Olingo tinda mbongo na Western Union, solution eza obe moko, obele na groupe Alpha. Kuna atinda tala te, apesa tala te, ndeko. Montagne nyo sozana bezo tinda, yaka obe kuna. Oyo nyo sozana bezo zwa, yaka obe kuna. Groupe Alpha Business, akokisi nyo soe. Ozali na bezo eba traduire yo letre. Ozali na ki chinois, na anglais, na ki espanyol, na monoko nyo soyo lingi na mokiliase. Solution, obe na groupe Alpha. Ndeko nangai, yo salisi mariage, anniversaire, nfeti na onyoso. Oza na bezwa bilili, solution za obe moko. Na groupe Alpha Business, ye asala nyoso, atala te. Groupe Alpha, e pesibiso pesika kolala na kishasa. Yo mwana poto, oke imboka, oza kolukobe sika kolala. Solution se zwamia wana jiblem. Groupe Alpha Business, akokisi nyoso e. Bakise libiso lisu su salon ya de coiffure. Salon liputa, e kate tala te, tokangi bango na kadena. Solution nango, e za obe la groupe Alpha e. Groupe Alpha, tondimi yo e, bande konangai, jinu ambila, groupe Alpha, ako kifinyo so e. Jinu ambila, makiedika e, ola po. Groupe Alpha Business, ako kise libiso nyo so e. Puna kokati sasuki, solution eza obe moko. Obe na groupe Alpha. Alibiso lisusu, salon liputa. Kuno kokuta, Jean Azali obe kuna. Awa peko asa kangi bango na kadena. Simba fongola na bwaka na mai. Solution obe na groupe Alpha. Yenda kola bango. Esi baza yako zinda. Mamae, groupe Alpha. Hako kisi nyoso e. Biso awa, 7 sur 7. 10 sur 10. De apo. Tindu ambila kedika e. Jino ambila, tozali pena numéro na biso ya telefone. Pona kobenga, ezali obe 01. Bandeko, solution ezomi na mboka. Groupe Alpha Business, eko kisinyo soe. Ndeko nangai, yo luka kesika ya kule kisangonga. Solution, eza obe moko. Obe kaka na groupe Alpha Business. Atili yo internet, atili yo photocopy, atili yo fax, ndeko. Ozana bezo tinda mukanda na mboka nyoso, obe epa ya groupe Alpha. Ndeko nangai, Alpha kokisi nyoso na mboka e. Olingo tinda mbongo na Western Union.